Bonjour bandeko balandi bana mboka Congo, la voix de Kivu toye topesi bino nyonso mbote ba Congolais oyo baza na kati ya continent ya Amerique, ba oyo baza na kati ya continent ya Europe, ba oyo baza na kati ya continent ya Asie, ba oyo baza na kati ya continent ya Océanie, na ba oyo baza na Afrique, meme ba oyo baza na kati ya mboka na kati ya mabele ya bakoko na biso na kati ya mboka oyo ekolo Congo. La voix du Kivu ezanga ya bino Remi na ye mpona pesa bino qu'est-ce qui s'est passé à Minembwe pour que bato babengi biso bazotuna est-ce que Minembwe est contrôlé par les forces du peuple oyo maimai ou bien nini sangu eza que notre force du peuple maimai baza na kati ya Minembwe te bakotaki déjà na kati ya Madegu donc ma Minembwe centre ntango bakotaki moto ezalaki mingi mais na ba stratégie mosusu oyo tokoki koyebisa bino awa te nde esalaki base retire mais baza toujours aux environs ya Minembwe baza toujours aux environs ya Minembwe bayebisi biso toyebisa bana Congo ke qu'il pleut, qu'il neige, ils vont contrôler Minembwe, mais baza toujours aux environs ya Minembwe, mais bakotaki na kati ya Minembwe Madegu après nde base retire baza toujours aux environs. Donc Minembwe eza na kati eza kaka toujours na avec le FARDC et la MONUSCO et le même groupe d'Engumino oyo rébellion ya nani ya Ruberwa na Redi Ntabara oyo ya Buyoya na baza toujours na kati ya Minembwe. Donc bana na biso baza aux environs tosengi et puis basengi ba Congolais nyonso bobondela po na bango balibere mboka na biso. Mes chers compatriotes, toye le loko développé sujet moko tolingi tobisa Congolais. Pourquoi la guerre? Est-ce que Maïma ezo se rebeller na gouvernement congolais ou bien nini? Tolingi toyebisa bandeko mosusu oyo bazo comprendre qu'est-ce que les Maïmaï eza Maïmaï ezo ko se rebeller na gouvernement congolais te. Maïmaï ezo libérer nde mabele ya bakoko na bango. Po mabele ya bakoko na biso eza agressé. Mabele lobi awa en 2018 tobanda koloba na toza na kati ya occupation. Est-ce que occupation ezalaki kaka na mutu moko président de la République oyo Kabila? Occupation ezalaki même dans des secteurs, même dans des groupements. Et puis bolongolaki kaka oyo ya mutu wana oyo nyonso wana bolongolaki bango te. Na kati ya armée qu'on en parle même pas. Sikoyo yo lelo ogotelema kolobaki no occupation esila parce que tout changer déjà président de la République. Na ndenge nini? Bandeko balandi bana mboka Congo. Problème ya guerre ya Est eza na kati ya constitution congolaise. Article 10 na article 217 congolais nyonso tanga yango. Article 10 elobi ke article 10 euti na kati article 4 euti na kati article 4 ya nani ya accord de Lemera oyo nani Laurent Désiré Kabila na ba Rwanda kuna basinyaki non nani tango bakokoma afidere kokoma na Kinshasa bakopesa ba Rwanda oyo bazobenga lelo Banyamulenge bakopesa bango nationalité. Sikoyo baye na kati ya 106 batie article 10 wana kamoni ke soki balobi nani mo Banyamulenge na kati ekomema ngambo. Balobi que tout celui qui était au Congo en 1960 donc à la période de l'indépendance il est congolais. Bande konangai indépendance ezate yangonde esala baba limite nani ya Congo te. Indépendance ezalaki indépendance pour les Congolais mais pas pour les étrangers. Par exemple, s'il y avait un étranger, par exemple le gouverneur belge qui était au Congo le 30 juin, donc ce sont des Congolais parce qu'ils se sont retrouvés au Congo le 30 juin. Bandeko, tokanisa eloko wana. Article wana eza article etie biso ba Congolais singa na kingo. Congolais article ba constitution ya kala eloba boy. Oyo nyonso azalaki na Congo na avant 1885 parce que toyebi que 1885 nde basala ba limite ya Congo. Ba limite donc tunasoto baka mipaka ya Congo walifanyika mu 1885 mwaka 1885. Sikoyo lelo bazoro Kabila na bandeko na ye baye kotela biso non tout celui qui était à l'indépendance. Mes chers compatriotes congolais ba oyo baza partout dans le monde na bengi sibino botelema article oyo article 10 eza article eza na intérêt et pas biso congolais te eza na intérêt et pas ba rwandais wana eza premier problème ya bitumba. Deuxième bandrwandais wana bandeko na ngai tango bapesaki bango nationalité bapesaki bango nationalité nini? Bapesaki bango nationalité d'origine.
nationalité d'origine nani azwaka nationalité d'origine mutu azwaka nationalité d'origine azalaka oyo aza na mabele donc groupement secteur territoire na kati ya mboka wana nde azwaka nani nationalité d'origine. Mais barwande baza na mabele wapi pour que bazwa nationalité d'origine na kati ya mboka na biso. Il s'est proclamé le Banyamulenge. Mulenge c'est à Uvira et il se retrouve à Fizi. Confusion totale. Mulenge c'est dans le territoire d'Uvira et il se retrouve dans le territoire de Fizi à Minembo. Confusion totale. Bakolo Minembo baza wana. Minembo eza mabele ya bato ya babembe na banyindu. Minembo eza mabele ya babembe na kati ya groupement Bashimunyaka Sid. Yango ememi lisusu problème bandeko na ngai. Tala nde barwande bazo jouer na biso. Batu oyo banda kulata poso ya nyama baya na tsekane bazo kima poso ya nyama nde bazo bimisa solo ya poso ya nyama. Mutu azobala mwasi soki abayeli mwana na ye mwasi mutu aliboso koya na mwana na mwasi ya mwana na ye ezayi. Lelo bazo troubler biso ya congolais avec nos diplômes des universités. Lelo tozo mwana na eti bazoba po ba Rwandais ba telemi bazo ya na Kinshasa bazo ke na Kinshasa donc bazo sakana biso vraiment. Bandeko ba congolais. J'appelle la diaspora congolaise et même ceux qui sont au pays. Ole osala marche na ndenge ya crash ya avion to kusomba avion mususu. Luka d'abord oyo atumbi avion et puis ça là d'abord marche. J'appelle aussi les sœurs des fils Mukoko. Fils Mukoko, on la marche na biloko moko eza na tin à l'international été, ça la marche d'abord na article 10 tala musika fils Mukoko. Ceux qui sont à Kinshasa. Deuxième problème eza na kati ya constitution congolaise. Bolo bakate non, mabele ya Congo, bakoteka kango te, mabele ya Congo bateka ngo na kati ya constitution ya Congo. Atala article 217. Mboka nini ekoki kolinga epesa nani souveraineté na mabele nango partiellement. Article wana euti eza na kati ya constitution congolaise eza article 217 mais euti na kati ya article 7 ya accord de l'Emera badeko rangai. Oyo elobi ke tangu AFDL kozwa pouvoir bakopesa ba pays voisin 300 km ya mboka na biso. Yango na kati ya constitution batie nani wana ba o baza na constitution ki oza na constitution tanga constitution article mibale oyo na pesi yo 10 na 217 soki bando tanga ngo na français il faut s'expliquer ngo yo moko na lingala ou bien soki omoni ke français ne komi pasi pona yo luka muto yebi français bien ou bien luka dictionnaire otanga mot par mot pour comprendre ba article wana elobi nini. Article 217 eza par exemple lelo tozana problème na est ya mboka surtout toloba na kati ya Minembo. Félix akoki kotelema koloba ke non tomoni na ndenge problème ezosila wana te topesela ba Rwandais place wana partiellement jusqu'à ce que nani to arranger biloko nyonso wana. Félix a violé constitution te nde article 217 elobi. Par exemple Félix akoki kotelema lelo alobi ke non c'est lo loi nani na ndenge beni bato azokufa ebele tomeki koluka kimia na beni tozuite topesi nanu Uganda ou Rwanda as contrôler place wana po azongisa kimia na ndenge ya sauvegarder unité africaine. Bandeko nde bisika yango ba Rwandais ba piéja ba oyo ba soit disant ba professeur ba docteur ba professeur ba licencié na sans city tango wanda sala constitution ya mboka Congo. Bandeko même si ba organiser ba dialogue nini sans kotala ba article wana il n'y aura pas de paix, la paix à l'est du pays parce que bitumba ya est ya mboka eza affaire mabele. C'est une affaire mabele bandeko balandi bana ya mboka Congo oyo bino nyoso bozo yoka tele la voix de Kivu ya bino oyo yaka kopesa bino basango ya biloko ezoleka na kati ya mboka. Tosengi Congolais nyonso telema tala musika ba article bali oyo eteki mboka na biso. Les Rwandais ils ne sont pas nos frères. Tuna bato ya est ndenge bayemba ba Rwandais na ba poso ya nyama bazokima epa na bango Rwandais azobimisa solo donc Rwandais ayeba quand même kokunda moto te. Soki mwasi na ye akufi na kati ya ndaku abuki ndaku wana bukeli na ye na mwasi na kati ye akei na ye.
ayebaka kutuna kotanga te na nini te me bakongole bafandisi ye batangisi ye balakisi ye biloko nyonso lelo abandi kotala komona kende akomi grand prêtre rwande lelo akomi batangisi barubero awa bandi kolobaki baza baintellectuel. Mais les Congolais, nous avions eu des doctorats depuis avant l'indépendance. Mais tala ba oyo bazoya kosakana na biso mwana Congo. Mes chers compatriotes congolais, totalement, la voix du Kivu est pour ebisa congolais qui tous ceux qui font des manifestations à Kinshasa pour la raison de oh biso tolobi boye biso salana nous manifestation pour l'article 217 na article 10 ya constitution na yo ete kimboka na yo fungola miso mwana Congo. Nous passons à autre chose. Nandenge information touti kozua à ce qui concerne crash ya avion. Crash ya avion eza eloko esalami ya Rwanda na Uganda. Po balingaki nandenge Félix asignaki déjà ba accord ya militaire wana balingaki siko ba bomaye po tango bakokota eza la désordre pour parce que dans d'autres provinces comme dans le Grand Kassai bandeko balandi bana mboka Congo toujours ko bisa bino boy. Mutu nyonso oyo ayebiki aza na ndeko oyo ya député national bandeko yebisa ba député national ya Congo que toboyi eloko ya opération mixte na ba Rwandais na ba Ugandais ba Burundais na ba Tanzaniens lisusu na kati ya babele na biso bandeko Congolais bayebisa yo nini tango Kabila banda kokotisa ba Rwandais lobi to banda ko critiquer ye lelo ekomi que président a signé ba Rwandais bakota sans aval ya parlement tuzo kobeta makofi ba Congolais nani aloka biso bandeko balandi bana mboka Congo oyebi combien de choses biloko boni oyo Rwanda Uganda Burundi asala na mboka na biso kobibisa mboka na biso. Tomonaki na 2017 na 2008 tam Kabila asinyaki ke ba Rwandais bakota Kamere alekaki na nani na flatterie na yeke no a démissionné lelo azozela nini na a démissionné que parce que nani Kabila abisi parlement te lelo azozela nini a démissionné lisusu parce que Félix abisi parlement te ba Congolais bakomema biso ti wapi tofungola miso tozala toujours na miso oyo eza polele tolala te donc tofungola toujours miso toza na besoin ya ba pays étrangers lisusu wana kokota na kati ya mboka na biso te ezanta soki baza na besoin ya koéradiquer les groupes armés étrangers na kati ya mboka na biso ba pesa fond na kati na armée congolaise ya mboka na biso bokomona musala oyo FARDC ekosala et puis FARDC ekota a contact na bana mboka jamais okoki kokende kosala opération na munguna pourtant que mwana ndeko na yo aza na kati oyo azobunda na babeke la même cause oyo ozanango secret d'état nini ekozala ba oyo bazo Rwanda atakaki ba FDLR anso akotaki na Congo anso alakolobaki no azo attaquer ba FDLR ba Hutu est-ce que ba Hutu bango baza na droit baza ba bingaka que nous sommes des droits de l'homme nous sommes des défenseurs des droits de l'homme pour qui ko défendre les droits de l'homme ba Hutu te pour que bazonge pa na bango pourquoi Kagame alingaka te que non opération azo ba Hutu a dialoguer na ba Hutu na bandeko na ye bazonga na ne pa na bango. Et puis l'ONU aussi, c'est bien eux qui sont venus avec les Hutus neti ba réfugiés na kati ya Congo. Lelo bazo permettre Kagame yiko attaquer bango. Pourquoi koki ko benga babanda ki ko bisa Congo kende ba dialogue na M23. Pourquoi koki ko ebisa ONU te nani Rwanda te keno o kende dialogue pe na ba Hutu. Bandeko bana mboka Congo il faut toyebisa ba député na biso oyo batika kiloko ya FCC ya cash ya nini bayebake baza wana na kati ya parlement pona ko défendre intérêt ya Congo bayebisa président de la République boy to boy opération mixte avec les pays étrangers na kati ya mboka na biso. Congo eza terrain ya bitumba te, Congo eza terrain ya ko buka te, Congo eza pays eza mboka il faut to tonga mboka na biso et puis ba oba ko tonga mboka na biso eza biso moko ba Congolais telema tala liboso yebani ni ozosala mboka ekei bato bazo signé bisinya bayibi te ke bazo mboka biso ezokende
yango wana bandeko na ngai ezalaki message toyei kopesa bino, il faut vraiment tufungula miso totala liboso po to kende na Congo oyo eza très fort. Bandeko balandi bana mboka Congo, bana province nyonso ya Congo, tufungula miso to analyser biloko na tukobisa bino